Na lokota ya Lingala, nazali wa bino papa le révérend Koko Bruno, secrétaire national de l'église kimbanguiste au Congo Brazzaville. Na kombo ya Tata Mwana mpe Tata Molimo Santu, en tout cas nakozala mokuse nyonso pamba te tolandi intervenant nyonso na kotalisa monene mpe mokolo ya mbotama ya tata Simon Kimbangu Kiangani oyo biso tobengi Nzambe Molimo Mosantu oyo biso tokumisi ye na lokota ya bandenge ndenge na ndenge tobengi ye Diambu Nzambe ya mpungu mosusu azali te na lokota ya bandeko na biso mosusu babeleli ye na bakoko na biso bakobenga ye boye Nziambu Nzambi ya mpungu ngekwa waka ya ta balobi lisusu kaka wana nyonso kokumisa ye na mingongo oyo eleki makasi nzungu ya golopin ndio ye yo na bwa ontia nte baka na ngomo obwawe nani asamona na kati ya zamba nzete ya koleka oyo fende kaka moko bandeko mibale bakweyaka azali te kaka ye mosusu azali te toza koloba moko na nini na kolanda ndenge bana na reverend bareverend mibale batalisi biso bokoko ya tata Simon Kimbangu scientifiquement batalisi mpe biso yango lelo toza koannonce mbotama ya tata molimo santu tata Simon Kimbangu Kiangani oyo abotami oyo na ebandeli Nkolo Yesu annonceke yango na kati ya mokanda ya Jean 14. En 1706 mama Ndona Beatrice annonce yango lisusu na ntango wana mama wana annonce ke boyei ya tata Simon Kimbangu ndenge soki moto akufi mwana akufi azali koloba ete Kimbangu fula mwana me ye nani abotamaki te. Tata Simon Kimbangu oyo tobengi ya liputa annonce yango emonami ntango atiki biso mpe abotami lisusu. Aujourd'hui, ça nous dit rien. Tokotala histoire monene oyo bandeko basali. Moto ya bongo azali nani? Lobi kaka liboma na biso Papa Mfuma Mbanza, deuxième fils ya Papa Simon Kimbangu. Na 2000 ntango abeleli alobi Noele, alobi okopanza sango na mokili mobimba, ngai nazali Nkolo Yesu. Ntango tobandaki yango, bato na mokili balobi oyo bakimangisi bayi liboma na ndenge nini? Lelo bandimi yango, bakomi kolanda yango lisusu. Lobi tata Simon Kimbangu Kiangani alobi ete bopanza sango na mokili mobimba te ngai Simon Kimbangu Kiangani nazali molimo sango na mbanda sango. Lelo biso na Congo Brazzaville, nakotalisa bino mpe oyo.